Lisolo ya Innocent eza kobetama makasi, tomoni ba warrior, bandeko ya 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 Fally, bana ya Fally, ba warrior batiliki makasi, baza vraiment trop fâché. Innocent asali clip Tigre aza koattaquer Aigle. Kozwa comme so kombe kombe to nina kotya wana eza teke komba soki Fally kombo ezalaka yango wana po azwi ne kaka atie ne kaka réalisateur aréalise clip na ye, atie mutu boye, yo fo ozala a ozwa tigre amenace comment soki tomobenga Fally nyama, soki Fally azalaka nyama. Fidèles internautes, mesdames et messieurs, bonjour à vous qui me suivez partout dans le monde. Hein. Je suis Doriane Isiamba, autrement dit la fille intelligente en direct de Kinshasa. Mais alors toujours toyaka kosolola na bino maye matali mboka, maye matali culture na biso, parce que notre émission ezalaka socio-politique culturelle. Nde toyaka kosolola na bino, alobaka toujours avant tokota vraiment la vie ya masolo na biso, bos'abonner massivement na Ronsi News TV. Awa nde bokozwa bainformation tiré na source. Merci à la patrona Ronsi Mufwasoni, balobi patronne oyo afutaka na temps réel. Merci à Diego derrière la caméra, merci à vous fidèles internautes. Lelo nazanga mon côté, nde toyaka kaka kosolola na bino. Je suis avec Amarula, na ye nde tokosolola nyonso, tolobelaka vraiment nyonso à travers cette émission. Je dis directement bonjour et bienvenue à Marou. Ouais, bonjour, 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 na abonné notre chaîne na biso. Pourquoi pas, toi, grand bonjour à Sam Kunku, porte-monnaie magique, mon fenouc à Londres. Sans oublier mon témoin, Aimé Kunku, quoi. Aimé Clara Mayavova, la femme du patron. Mon témoin Paps Mayavova. Merci beaucoup, bato ebele bazotala yo, je crois, bainternaute, batéléspectateur na biso. D'abord un mot gentil na bao balingaka yo, na oyo batalaka yo, mwa liloba po esala bango ba grand bien. Nalingaka bango nyonso mingi. Merci beaucoup Amarula, vous êtes jeune, jeune kinois, ozo évoluer na mboka na biso Congo. D'abord avant tokota na masolo ezoleka na internet par rapport ya mayema azoleka na mboka, étant que jeune, tolekaki deya na première gouvernement eleki, tokoti na ya papa Tshisekedi, mwa analyse nde mboka ezokendele. Tozalaki na confinement, lelo badéconfine, mwa liloba na bato baza kodiriger mboka. Ouais, premièrement naloba mboka etambola vraiment mabe. Ntango tomona mboka etambola mabe, tomona directement président de la République. Droit na vie, toza na président moko aza illégitimité, président moko aza président nommé, yango mboka etambola bien te. Yaya. Nabi mabe egese mbuli, nabi mabe tema tabena na président moko aza nommé, mboka etambola bien te. Elo nini ozoremarquer na mboka oyo étant que jeune, okoki kosenga mpe na gouvernement babongisa esika nini ozomona ke ça ne marche pas, oyo okoki kosenga mpe na gouvernement? Président bakoki kozala nommé, mais akoki mpe kosala mwa bien. Ezala mpasi à travailler parce que ando travailler na sous ordre ya motu. Ah, bien Sam Kuku naloba po. Kopesa chance na président te? Te, apesa chance ndeni? Ntango namona social eza mabe, éducation bana eza mabe, napesa chance comment? Bato oyo balandaka yo, osalaka mpe, ozalaka mpe na côté ya théâtre. Tomoni mpe la première dame apesi bino côté, assuré bino côté santé, mais banungunungunungu eza kobima parce que certains disent que bandeko saisai baponani bango bagrand, entre temps baartiste baza ebele bakoki kobénéficie mpe na soin du côté santé, bango baza déjà bien, mais bango kaka nde bamiponani. Par là yo mpo ozalaki informé, mpo oza na parmi bato oyo baza kosoutenir côté traitement? Non, soki kosoutenir yango ezaka na opesa juste conseil. Ntango toanda olia mbongo ya mama Olive, mama Olive azalaki congolaise, aza mpe na né grandi na Congo, na mboka na biso. Ntango towela olia mbongo ya mama moko boye, toyebi place abotama te, toyebi place abotama te, place auta toyebi te. Tolia mbongo, tolia ngo na ekenge, tolia ngo na ekenge. Bapesi no assurance côté santé, bato na bino ya théâtre, mpo bandeko mingi ya théâtre bazolela, balobi baponiponi bilongi. So mpo aider baartiste ezala kaka te, oaider baartiste mpo mpona bilongi baartiste. Eloko ya liboso, soki aza sala, aza mpena mama moko aza na souci ya bacongolais, malgré aza ne congolaise te. Eloko ya liboso, fasala nano baartiste babunda nano, balia nano na droit d'auteur na bango moko, balia na mosala. Ezala teke balia mpona mama moko boye kinga na kabela ya bango mbongo te, bana olia na mosala na bango moko, comprendre? Babénéficie na badroit d'auteur na bango. Salle moko ya spectacle eza mpona baartiste, comprendre? Baartiste bazolia non ke fo nalia mpona ah Sam Kunkwa, nga nakoka te mikolo oyo, ah Dadi Soso immortel, nga bena mikolo pasi te. To naolia na mosala na nga moko, epesa nga valeur na famille na nga, comprendre? Ke ezala te kaka ke non dépendre na libanga mwa boye nabwaka epere todimba le mystique mama Maria mpo nalia na nsima nango, jamais. Maintenant, problème ya bandeko ya bino ya théâtre eza plus problème epai ya mama moko certes oyo asali te, mais eza problème ya organisation ya bino baartiste. Boponani bilongi, bapapa Elombe bazali, bandeko saisai, bato oyo bazalaka quand même na bamoyen, bango kaka nde bazobénéficie, alors que na théâtre boza ebele. Baki kozwa kutu badomini bao baza na badifficulté, parce que eza assurance wana, bafamille na bango ekozwa, bana na bango et tout, mais baponi kaka catégorie ango sikoyo na bandeko saisai, parce que bato baza koloba, yo etant que motu mpe ya théâtre, amona bandeko wana nde baorganisation ezalaka. Basala encore avec amour, ezala te kaka tomona elongi moko boye, balongi moko boye, balialialia mbongo po toyi bavie wana. Yo mwana de omona mpe masumu akufa te, jeune mwata bana akufa te ti lelo. Basala pena boulot na bango pena, basalaka boulot na bango avec amour. Bandeko ya théâtre mpe eza bien te. Te, NTPC, NTPNC, nalinga yango nono te, nakwaka nango nono te. Pourquoi? Vaneke bango na bango bazala nano na bolingo te, bawelawela wana baposte bango na bango, esungaka te, esungaka nde bapoche na bango, esungaka bapoche na bango. Mpo vandeke na ozomona mwana ve na nga Dadi Kitambala aocokufa awa, tocomona bana baotelengana na balabala. Badati. Toco mwana mwa boye ya suka ndobela sauve na nga ya Delta Fox te, mais tonga toyeba te so ezalaki nini, comprendre? Mwasi na ye lelo azalaki négligé na famille na bango, comprendre? Pakaka balinganaka te, tolinganaka na mbebo kelo. Soki motu bakufi, tomipesani, ah kufi e nga soki biloko wana nakokaka nango te, parce que papa tomona kaka bavie wana basangana lelo abike non Pulu ando joue te. Tomona Pulu akufi, bayo otya so miso wana, ah nga ndolinga Pulu mingi, parce que eza bolingo moko boye ya TV, bolingo ya TV to topesa yango mpena importance te. Motu moko aloba tuna question: est ce que yo soki oboti lelo, olinga mpe mwana osala théâtre? Na boya makasi, na boya. Una olingaka una nte. Mosu aza nango. Eza bula pasi te. Abotami nango. Eza bula pasi, eza. Otangisi na na ina. Nga mpe natanga na ina. Sikoyo oza nango na makili, oboyele pwani? Te, eza bula pasi na Congo ya faux boulot, et surtout mwana mwasi e te. Na ndeni bachef balingaka. E te, mwana mwasi te. Mwana théâtre abe ya mwana mwasi akosala théâtre te, parce que d'office akomi mwasi ya. Eya faux boulot, zaka na soki faux boulot, faux cop pena, faux cop. Surtout théâtre, ntango ya okóma na YouTube, théâtre oyo obeba so plus pur. Ntango ezalaka na CD, napesa exemple mo, ntango théâtre ezalaka na CD, totikala jamais komona eboskize na terme bolumbu ya mama Bindondo, totikala komona yango te. Totikala jamais komona bolumbu ya mama Linga. Ntango omona théâtre oyo oya na internet, komi théâtre ya YouTube, mwa bafille na biso bakomi tema koma système ya video, kanga foto, tinda, kata ata motu, YouTube nde mpena eyokoboma mpenza nde théâtre. Kolandi Banigeria, parce que Banigeria, otala mpe bafilme na bango, balataka bien te. Te, kolata nga na boyi kolata te. Bato bayobebisa théâtre to na baartiste ya bacatégorie ya baartiste mosusu. Ve nanga modira oloba barépétaka te, baartiste abenda bo te, toka baada, toka barais. Notanga kombo momu, opesanga natanga kombo. Osolola, eza vérité, mo ndenge nga na otanga belombe. Te, wana ba bapapa na biso, comprendre? Toka baada, toka barais, toka ba soki Fenju, so Fenju jomo ajoua ajoua, comprendre? Baartiste abenda bo te. So ojoue ne sur scène, expression eza kaka ya ofi balèvre, comprendre? Ya ofinafina mwa misu wana. Ata so otali théâtre kala, ezalaki mpenaki répété nde pena, comprendre? Ota mpenaki okoti na scène, mpenaki ekadere ao répété, comprendre? Mpe nanga José de Londres, Sida Bilela ao répété, Igor 2 minutes ao répété, parce que apesa goût ya répété. So baartiste lelo barépétaka ata omoni kaka so nabendi mwa lèvre nanga boye na jouer sur scène ya nzele wana, poto baoya. Maintenant ezalaka di ya nini babenda bote wana, travail eza lisusu te. Travail sikoyo na théâtre eza te. En plus, éducation mpena na théâtre epesama mpena susu te. Maintenant topesa faute epa nani? Ah, faute ya mpe nga mpena nabwaka faute mingi na gouvernement. Faute mpena ezalaka na gouvernement. Fallait censure mpe kota na théâtre. Ouais, biloko wana mpena ezalaka yango osala mpena théâtre comme mpena ke oye mpena théâtre, mpena osali mpena demande d'adhésion. Onga mpena to naka théâtre, nasala demande d'adhésion. Nde ezalaka na entreprise ya demande d'emploi, na théâtre azalaka demande d'adhésion. Comme mpena bureau barépondre yango, na préférera mpena napesa ere nyonso, napesaka lokumu mpa Papi Kader Mahamba, leader ya bongo. Na namona te mpena, respect à toi, mon boss. Merci beaucoup, fidèles internautes, hein, Mourad, cette émission, Banto, Balingara Mingi, Ronsi News TV, Tozana Maoula Mokonzi, Toyara, mpona kosolola maye matali mboka, maye matali culture na biso, oyo etali social. Donc tozolobela nyonso awa, tobeta mwa moke masolo ya théâtre, mais kala te tolingaka koboucler page oyo. Mwa liloba mpona bakonzi mpe ya mboka par rapport ya théâtre, eloko nini, étant que yo jeune, étant que yo comédien, okoki kosenga na gouvernement asala? Tomoni banollywood mpe ekoma nango, tomoni organisation banigeria, unité wana, amour wana bazalaka nango. Tomoni ke babi l'union fait la force, bazokende ka likolo, mais biso, même na musique na biso, tozokita mpo ya nini? Na koswana babiloko mwa mike mike mike, bamosusu mpe bazotravaille te, baartiste ya beauté, amenda beauté. Donc mwa liloba. Liloba neti liloba place wana, faute napesaka faute na gouvernement, parce que toza na ministère ya culture et art na biso. Po atala sikoyo makambo na soko biso ekoma siko awa, tomotalela mingi mama Olive koma lelo, tomotalela mare na biso wana nani, komone nani, première dame, komone wana, tomotela mingi mingi ye, comprendre? Alors sikoyo ministre ya culture et art te, faut totalela ye te, faut totalela pena komoni ezalaka so nango, nayeba mpe komoni te ministre ya culture art na biso. Sikoyo ye ayebi nga te, nga na oyebi ndeni nana ere wana, ere pena nayebi ministre ya culture art. Sikoyo ye faut atala nde sikoyo makambo ata penake non nana départ po alia mbongo na biso, aliaka pena vivre na mbongo na biso, badroit d'auteur na biso, bamosala na biso. Po nga nasomba pena carte na misa pena 50 $, nasomba, ngenda nasomba carte d'artiste. So à l'époque là, na bana 2016, 50 $, comprendre? À l'époque là, nasomba pena carte d'artiste pena biométrique. So ti lelo na bénéfice ata na théâtre te, na compte ya mosala nanga nasala. Mais là so nasepesa mama mobe mopanzi, nasepesa mpe bana mobe mopanzi. So ministère na biso esala eloko te. Yango omonaka artiste so akufi, o mama kingani, mama Olivia wana nanu boye. Mais baorganisation mpo esunga bino, baorganisation na bino mpe eza kitoko te. Baorganisation na biso bakino ezalaka to miyibi, tosalaka mpona bapoche na biso, ezalaka intérêt mo boye. Ekoma bapoliticien, parce que bapoliticien mpe ya lelo ekomaka intérêt personnel. Trop. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, tolobi toboucle mwa moke du côté culture, côté théâtre, mais tozongi kaka na culture, tobeta mwa lisolo ya misiki. Babi musique na biso ezokita mpo koswana, kofinga na respect eza te entre mikolo na bana mike. Yango musique eza kochute. Entre temps na banigérien bazomata, bazoyiba bastyle na biso, mais bazokoma grand. Omona petit moko abimi, ayembi na grand moko, atomboli ye, mais epa na biso vraiment vraiment ezozala te. Lobaka na maestro, ye moto arespectaka au moins bamikolo. Lisolo ya Innocent eza kobetama makasi. Tomoni bawarrior, bandeko ya Fally, bana ya Fally, bawarrior batiliki makasi, baza vraiment trop fâché. Innocent asali clip, tigre aza koattaquer aigle. Manque à respect wana, manque à respect na grand, selon bato bainterpréter eza nango ni ya tigre, aigle, tout ça, mais selon interprétation, toyebi mpe baguerre ya Fally na Innocent. Na miziki totikaka mambo interprétation na bino, bao bapanzisanga, bopesaka biso mpenake non. So otali preuve aneke Innocent na afinga ne Fally te, kozwa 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 so kombe kombe totina kotya wana eza teke komba soki Fally kombo ezalaka yango wana po yazwi ne kaka tie ne kaka réalisateur aréalise clip na ye, atie mutu boye, yo fo ozala a ozwa tigre amenace. Comment soki tomobenga Fally nyama, soki Fally azalaka nyama, eloko ezokolo te ya bawario ya Fally wana, bacomprendre ke musique ezalaka ya Fally te. Mpo na pa mosusu, Fally alingaka mona moto agane te. Fally aka na mwa keto mwa boye, ye amitia derrière, naza acteur mosusu abimi kaka, baza sase mpona kanobonga bango. Na eza musique, topesa bato nyonso chance. Mobi apesa bango chance te, akwa d'accord, apesa bango bachance avec beaucoup, bapesa bango bachance. Pourquoi pas ye papesa bapetit chance? Innocent asala mosala na ye bien, obeta musique na ye. Aujourd'hui lelo aza na mosusu premier artiste congolais oyo abeti 100 millions de vues. Te, tokende makambo bavues te, bavues te, bakoma kosomba. Te, tokoma na bavues. Bosala po so congolais, mondeko na so congolais asali mosala, faut tofélicité. Tofélicité Innocent. Problème eza kaka manque ya respect wana, manque ya respect. Toyebi ke eza clip, eza bien réalisé. Manque ya respect ezala nde? Tokoma, eza yango clip eza réalisé, mais toyebi ka aigle Fally amibenga aigle. Tomoni mpe Innocent déjà banungunungunungu ezalaki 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 na Fally yango mpe bawarrior baréagir, mais tomoni mpe point de vue ya ndeko na biso, bawarrior basali na bango mabe. Oyebaka komo esalaka soki leki osala mosala kitoko, yaya reconnaître te mingi, esalaka mpasi. Nga natala interview ya ndeko na biso Fally Ipupa, c'est na nomination ya Innoss'B. Atikala apesa ata mwana mwana chance te ke akogagner. Parce que ayebaki kuna ndenge ezalelaka. Kuna nde ezalaka nde nini? Soki batrophée azwa sikoyo, soki ezalaka bongo, faut opesaka moto chance na vie. Ezalaka kaka te ke yo nde bapesaka chance, ye apesaka moninga chance te. Non, naza mpe na contre Fally Ipupa te, naza mpe pour Innocent te. Ezalaka selon analyse nanga nasali po bango bazalaka mwa genre so osali analyse me bazwi na nzela keba na mpenza ke natif mpenza ke ozanti mpenza ke nasali makambo normal. Nde ezali ntango omona yaya reconnaître leki na ye te, esalaka mpe mpasi te, esalaka mpe yango mpe leki afai na pale oyo yaya nanga, grand frère nanga areconnaître nga, nakumisa oti. Tomoni lelo Ferre Gola aposte Innoss'B, esali bien ti, eza force ya musique ti. Fabregas lobi tomona Fabregas lobi aposte nani bina fili, eza force ya musique. Esalaka mwa sentiment mo be grand frère nanga areconnaître nga, apesa nga valeur na nga na boyo te. C'est qu'il fallait pas pesa baleki chance, ezala bien. Ndeko Fally babi opesa baleki chance, bawario balingaka bongo te. Bandeko bamanike bango batombokaka makasi mpona Fally Ipupa. Balobi mpe eza kaka koyinda babiso. Totala susu Ferre ake koposte lisusu ndeko Innocent, ekomaka mbutu mbutu. Tomona na guerre entre Fally na Ferre. Naloba guerre oyo soki ezocontinue, tomonake bamosusu babake baleader bayokanaka na bango, mais so baleader baoyokana, guerre oyo ebimisaka bato balekaka afingi afingi afingi, seke quelque part baleader bango balingaka ezala bongo mpona honneur na bango. Par rapport ya musique na biso kaka, tokeka na bacritique oyo na koswana oyo tomoni bandeko na biso basalasali bémission bamanike tout par rapport ya ndeko Ferre Gola. Ya alobi aza natif ya Bandal, bango kuna baboyi, babi bamona na Bandal te. Toyebi bato babotama na Bandal par rapport mpe ya musique, toyebi. Bamanike moto boyi. Bato boyi boyi. Manike sikoyo lopango na ezalaka na Bandal, totika bajeko. Manike mpe lopango na ezalaka na Bandal, ken mpe lopango na ezalaka na Bandal, kitambo te Bandal. Nakozala mwana Bandali, nakozala mwana Ngiringiri ya Ngiringiri, nyonso wana kaka commune. C'est ça. Eza na kaka commune. Nga mpena na baka na natif de Matete, na Matete na biso lokola bakarmapa bawazekwa, maestro ya musique congolaise, mwana Matete. Maestro. Ibato mpe mwana Matete yango mpasi te. Mwana Matete ozala na lopango na Matete neti nga mpena na mwana Matete, tala na lopango ana quartier wana pa baFabregas na kunda pa bakarama pa na baboma awa sikoyo mpo baibrato adresse nayebi nanga nde adresse te. C'est pas compliqué. Mais kozala mwana Matete eza mpenaka kozala na lopango, kozala na adresse na Matete mpo na carte d'électeur nanga. Ntango amona carte d'électeur na bimisi boye. Obotama nde na Matete ke bateki. Obotama nde na puta na Matete. Te ya. Eza wapi kasi ti? Neti nga nabotami boye mwana Mai Ndombe, mais tokóma na biso na Baumbu. Bozala na lopango na Mai Ndombe? Ah oui, tokoti na biso mpe lopango ya Baumbu, tochange commune, mais nabotami na Matete, ne grandi na Matete oyo Ibra Poine. Bato baotala biso bayeba na oloba kozala mwana ya commune, faut kozala na adresse na commune wana. Non, naza locataire, naza mwana commune wana te. Neti nga mpena na mwana Matete, natif ya Matete, nabotami a chez biso wana. Ata bango akalelaka nini, bayebi chez biso po bakarama pa, po bakarama pa boye. Wazekwa wazekwa mwana viaza na pays vie comprendre po baibwa sikoyo yango babilasa so baadresse tomona batélé réalité ti naye pa biso mpe ya kala pa bambinga pa bagarde corps te mpo na yo mo pene ye pa ta kala awa. So alakisi yango, esalanga bien. Ah. Esala. Bon, quand na même ordre d'idée, tomoni par rapport à musique, hein? Toyebi mpe guerre, baguerre kaka wana, baconflit tomonaki mpe, tomoni kaka Innocent, Fally eye ya Fabregas, tomona Ibrator ekoti susu bina file, tout ça par rapport ya musique. Na lecture ya musique ya lelo, par rapport mpe bandeko na biso oyo bakomi grand ya bamboka mosusu, est ce que okoki koloba conflit na musique eza important? Oui, conflit na musique eza important. Mpo fani nakoyebisa yo, rivalité na musique ezalaka bien, esalaka force ya musique. Nayebisa yo, lelo tobeta so lisolo ya Ser Lor, toyebi depuis Marie Misamu akufa, aucun jour totika babeta lisolo ya Ser Lor. Mpo nini? Rival na ye akenda. Aujourd'hui Kofi ya bandeko ezala fort, tant tomona ve beaucoup lo exister, Papa Wemba, bakaladi ya Kuba, babi mwana mwana maternel quoi. Comprend? Tomona force ya Kofi Olomide, tomona ve beaucoup, tomona omona force ya JB Mpiana, ta tomona Werrason, tant base réconcilier, mwana force na bango bale ezala su te. René esili to force eza? Te, ntango base réconcilier, force eza lisusu te. Non, musique na biso ekoki kozala bozotravaille nde ezalaka, bozotravaille par rapport à bacompétence, oyo aleki, oyo aza na se, bozotravaille la guerre d'esprit, mais ya conflit oyo ekoma. Biso atoka na guerre te. Ke na États-Unis mwa nde babomanaka, mwa mpena namoni mpena kare yango wana bu nabetya mpena masasi ko biso ezala te. Biloko wana, so conflit na musique ezalaka important, epesaka motu force. Lelo bina fila abeta musique ya bien ti ipo ando otalaka nando beta musique ya manzanze, nabongisa mpe lelo nabeta lokola bina file. Papa, boni boye? Naboyi bina file abeta musique na ye ya bien. Bina file ya manzanza te nde Ibra. Bina file abeta musique na ye ya bien, élève du maître, abeta musique ya solo oyo lelo biso soyoka oh mama, oh mama, mame. Sikoyo ipo mpe tanga tali bongo, ipo mpe tanga tali bongo. Bina file abeti musique na bien, nga nalobaki napesaka pesaka ndeni nga nabeta mabe, nabongisa, nalanda na ye na nsima. Nabeta mabe. Maître, bambote ebele. Nakopena salaire Arnold Ngumba, maître spirituel quoi. Oya star, ba gros bisous na grand frère propre, hein, hein. Tika koignora Ibrator boye. Na ignore te. Esika bien boye, Ibrator. Nabi na ignore ni nga obike nayebaka Ibra mpe naza grand, toyimi toka lisolo, apesa banzembo fort, apesa fort. Siko ye moko mipesa ye moko, nga nakoninga napesa elamba mabe, nga nata elamba mabe. Oboya Mpiana? Mpiana ye moko abimisa bamisa malonga te, ye doka abimisa jibe mo asali succès. Shangeni. Asali succès, totika ko. Mesdames et messieurs, comprenez. Kombo elandaka oyo elandi ye. Tozaka marula, tika boya Ibra ko. Te, nalingaka ye fort, nalingaka ye mpena fort na bavérité ti. Tokende na biso malembe malembe na suka biso na biso. Balobi eza koyinda vraiment na internet, histoire ya Karine Mokonzi, histoire ya bachroniqueur, histoire ya bayoutubeurs oyo basengisengi, babi mami, basengi mami pardon, babenga, babengi mami. E bato ebele mpe baocritiquer Ken Mpiana parce que baoyebele position te, tantôt akumisi Karine, tantôt afingi Karine. Donc problème kaka ya ma ya internet ya bapardon, est ce que par rapport nango oza na mwana likambo oloba? Parce que tokoma so na suka. Guerre ya internet ezalaka nini? Bato biso nde sikoyo toyeba kosala analyse ya biloko wana te. So nalobi mabe na yo, ateki na fingi yo. So lelo moto acommenter na émission ke e makolala te, convexe mwa mabe, afingi nga te. Ntango abayina te, makolala te, convexe mabe, afingi nga te. Alobi kaka sepe nde na convexe na nga nalati te, comprendre? Mais nga mpo nayebi ke eza ya bien, comprendre? Eza mpe ya cher, nga mpo nayebi. Toso moto abe ndake ah Karine Mokonzi, yo ozalaka boye, afingi ye te. Nyonso toyebi na lelo nange mpo na kozala ignorant te, toyebi na monde internet, c'est Karine Mokonzi, c'est Karine Mokonzi la baronne mami. Basalutation ya trop place, aza vraiment na wana mami wana te, école ya YouTube, nga abengaka ebongo. Phénomène pardon wana, babi nani, Fifi Siwa sans esprit, sans babimi ebele, basengisengi bapardon, batraite bango sans esprit parce que balobi mami azo observe bango kaka, aobeta bango mpe ba 2 heures kaka en direct na balive azosala, donc baka ba sans esprit. Excusez bo, excuse nga, ezalaka eza idéologie moko boye eye na Congo ya Fabregas, moto aimpose yango, benda nkoni. Kozala esprit mu mpenza, kozala yuma te, comprendre? Ntango odécouvrir ke ah guerre yango mpe tomema yango, ekende mpe na eloko te, natie nanga na state. Totali boye, moto ya liboso namoni, moto ya liboso ane poste nani? Siwa ezalaki se Karine Mokonzi, moto aposta Siwa, moto ya liboso. Ntango moninga poste, nga mpe naye na poste, eza lo te, namona na bango te. Biso nde bafan tolingaka to créer diffusion, division kati na bango. Eh, Siwa aka esprit, eh. Siwa Stone, eh, aka esprit. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, hein, donc comme na biso na suka, babi les bonnes choses, hein. Eumelaka te, tokomi na suka. Un mot par rapport ya émission, un mot na bafan na yo, baoyo balingaka yo, baoyo batalaka yo, moni basuka, parce que tolingi tokabwana. Ba bafan na nga nyonso ya Marula Mokonzi, nalingaka bino vraiment trop. Nayebi ke bomanke nga vraiment trop ces derniers temps. Encore ezalaki mwa déranger, nayaki na motema eme kuku nde santé pene ezongi normal. Babi Sam Kuku apesi nga déjà adresse, babi ah, mpe nanga moko kito basalama to mpe asalali mpena Junior Okito basalama to, babi Paris mobimba, Perret Odimba le mystique, Lara Odimba le mystique, babi Clara Mayavova, motema ya Paps Mayavova, babi Clara Mayavova, mwasi apembe, mare na de cœur na yo, malgré santé to déranger, malgré bamaladi, babi ke bolamu epolaka te. Baorphelin oyo opesaka badon, baolela makila na bango elela likolo na yo. Kone toujours kofaire bolamu. Numéro ya contact eza plus 243 89 73 54 221, plus 243 89 73 54 221. Facebook ya Marula Mokonzi, Instagram ya Marula Mokonzi, ozwanga mo mpena directement. Basalutation na bato nyonso, mare la Marula de Sabrina Sampio, Sabrina Sampio, basalama to na bato nyonso wana vraiment. Merci. Fidèles internautes, mesdames et messieurs, tokomi na suka, hein? Merci na bino parce que bozalaka ebele scotché branché. Merci na la patrona, merci na Diego derrière la caméra, merci na papa Bienvenu hier depuis France, grâce à Ngi ya Airbag, hein? Ekila, Ekila, ba gros bisous na yo Obama. Nous sommes arrivés à la fin. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye.